Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Sabino Bansango Mikolonio sonde tinda magazine proche de Kinoa Kin Live boye imala mu papa mama bana ya Kinshasa Bansango na mukuse yango yo roi Philippe II a komi ngumba mokonzi Kinshasa sima ya nzanga ya mardi oyo 7e roi de Belge na bokomi na ye ayamba mina mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na aéroport international ya Njili Bitumba ya Rwanda contre peuple congolais anatese lisanga ya bankumu ekolo Congo démocratique basengi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo apesa bakoko nzela bakota bitumba wana batali sima kanisi na bango na déclaration o esalemi na siège ya anatese na Gombe mardi 7 juin 2022 na secrétaire général Evariste Bekanga loi électorale etindami na commission PAJ ya Sénat sima kolandela yango na plénière ya mardi 7 juin 2022 Kasiba sénateur ya FCC Babimi Makita pona kosenga consensus to boyokani yambo ya bondimami ya mobeko oyo simako contre le ville ya Kinshasa école de Safrika pe mokili to ya kaliboso na bino pona hotel sa manso to kutana ki nango ignorance ya latin moko na moko ayeba bokobe masolo de telobi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Kinshasa bino ba ebanso bozuli bakwa kolanda manaka Kin Live mbote bipai biso bozwami basango ya lelo ekofungwama na bilili oyo ndenge bongisamaki ndenge pe ekokisami roi de Belge Philippe II asili koniata makolo na engumba mokonzi Kinshasa mardi oyo sima ya nzanga na bokomi na ye na aéroport international ya Njili ayambami na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Nangonga ya 15h15 na mpepo ekumbaki couple royal belge ekitaki libanda ya mpepo ya Njili mardi 7 juin 2022 na bobimi ya roi Philippe II perenne Mathilde bayamba maki na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o azalaki elongo na mulonga na ye Denise Nyakeru roi de Belge o anyati makolo nekolo Congo démocratique pona mbala ya mbouta azwa bokonzi na 2013 azwi ba honneur militaire ya ba garde républicaine yambo mokonzi ya mboka Congo démocratique ayiba na ko présenter na ba konzi ya institution pe ba membre ya mbula matadi o bayaki elongo na ye ko yamba couple royal Nangambu na ye roi Philippe II oyo atambolaki na premier ministre Alexandre de Croo secrétaire d'état ya investissement pe batu ya ndenge na ndenge ayebaki pe ko présenter bango lokola na mokonzi ya mboka Congo démocratique pe elongo bakonzi mibale oyo bakotaki na salon présidentiel ya aéroport ya Njili pona kozwa mwa rafraîchissement na bobimi aéroport cortège ezwaki boulevard Lumumba direction hôtel Pullman na Gombe. Na manaka boyambi ya couple royal na Kinshasa ebongisi ete na 19h30 bakozala na cité Union africaine pour na dîner privé 7e roi de Belge sima Kinshasa akozala na Lubumbashi pe na Bukavu tolobi tibokoyoka. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. National loi électorale tonkoma ya mobeko ya maponami tindami na commission PAJ sima kolandela yango na likita ya mardi 7 juin 2022 kasi ba sénateur ya FCC bango batiki makita pona kosenga consensus yambo ya koleka na kontima nkoma mobeko ya maponami Nangonga misu pe matoya ya bayimboka Congo démocratique ezalaki na aéroport international ya Njili pona bokomi ya roi des Belges na Sénat batu ya bwene o basanganaki na likita mardi 7 juin 2022 bayebi na kolandela na litangi ya mibale nkoma mobeko ya mapona mitolo electorale wapi na suka bazwi mokano ya kotinda yango na commission PAJ oyo ezali na mikolo mine ekino le 12 juin mozali koya mpona kopesa rapport mokano oyo ekweyi kolandisama na motion ya procedure ya sénateur Denis Kambai o asengaki kotinda nkoma mobeko yango na commission mbala moko mokonzi ya sénat Modeste Bati na ngambu na ye atalisi ete basénateur banso o bamoni mambi ya kobongola basengeli kosala yango na komisyon likambo oyo basénateur ya FCC lingoma politiki ya Joseph Kabila Kabange batelemeli na makasi nyonso pe batiki makita mpona kosenga consensus yambo ya bondimami ya lo électoral les sénateurs
membre du Front commun pour le Congo, FCC en sigle, insiste sur la nécessité impérieuse d'avoir un processus électoral inclusif, apaisé, fiable, crédible, transparent et qui rassure toutes les parties prenantes afin d'éviter au pays la triste histoire des tensions sociales et des guerres civiles post-électorales. Il constate malheureusement qu'en dépit des multiples appels à une recherche sérieuse de consensus sur le processus électoral, l'Union sacrée de la nation a délibérément opté pour un passage en force. Kaka mokolo ya yambo sena e poni ko landela nkoma mobeko oyo kaka mokolo yango pe etindami na commission PAJ tolobi tibokuyuka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ma solo est kozala tena ba M23, kasili solo est koki kozala na Rwanda ou aponi ko sekwisa ba tomboki oyo. Maloba ya vice-premier ministre ya misala libanda Christophe Lutundula, liboso ya ba panzi sango na libako ya briefing oyo ministre ya communication pe media Patrick Muyaya, aibaki na kolengila. De reprendre la coopération. Na briefing elengela maki lundi 6 juin, ministre Mokambi ya misala libanda Christophe Lutundula, aibaki kotali sa polele ete yengebene mokano ya Conseil supérieur ya défense oui kambe maki na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba M23 o ezali groupe terroriste esengeli kubundisa bango kino bakosila pamba te balingaki kotosa mabongisami ya kimia ya Nairobi te. Christophe Lutundula kobaki kotali sa liboso bapanzi sango ete masolo ekozala te na batomboki wana esengeli kubundisa bango na lipinga ya region kino bakosila. Akobaki kobakisa ete masolo ekozala na Rwanda mopesi maboko ba M23 o basila kala pona kosekwisa bango bakoba kotungisa kimia na region. Na koyoka ministre misala libanda Christophe Lutundula, masolo efungwamaki kati na Kinshasa pe Rwanda eboti mboma malonga te, kasi na kadre ya etinda na ye mangomba minene ya molongo ndakisa ONI, Union européenne pe Union africaine batelemelaki ba M23 pe basenga ki masolo ya kimia. Tolobi, tibokuyuka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Naloba ki angona ebandeli bitumba ya Rwanda contre peuple congolais anatese lisanga ya bankumu ekolo Congo démocratique basengi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesa nzela bakoko bakota bitumba yango pe na ngonga moke bakoyeba na kozwa solution batesi makanisi na bango na déclaration oyo esalemi mardi oyo uta siège ya anatese na Gombe na secrétaire général Evariste Bekanga. Bankumu ekolo Congo démocratique batelemi mpona kopamela botangisi makila ya bayimboka mingi penza na est kolandisama na bitumba Rwanda azali kosala contre bana Congo démocratique sima ba M23. Nzinga ya mokonzi ya ANATC honorable sénateur Mwami Munongo Godefroy, bankumu ya 26 provinces ekolo Congo démocratique basangani mardi 7 juin na réunion extraordinaire ya comité national wapi bazumi kano ya ndenge na ndenge. Na déclaration Olitangi Selemi na secrétaire général ya ANATC Prince Evariste Bekanga, lokola bakolo mabele ba bengi bilima ya kobatela mapinga FARDC ba kebisi Rwanda pe batalisi soutien na bango na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o basengi ya pesa nzela bankumu bakota na bitumba oyo na ndenge ya bokoko elobi chargé de mission ya ANATC Roi Kavabio ko Zombi Fabrice. Ngani awa lelo pona kotelema mainyo so ezoko leka na kati ya est ya mboka na biso et puis pona ko soutenir notre président de la République Oazali premier chef coutumier et aussi pona ko soutenir FARDC oyo ezali mapinga na biso ya ikolo na yango biso ba coutumier toye koloba non na massacre na population na biso. Nzambe apesaki biso moto na moto na espace na ye ya mabele. Parce que là ce n'est pas encore eloko ya kobomba, ennemi ya congolais sur le Rwanda. Et nazo telema pona population na ngai ya Congo.
pona kolobake Rwanda tika kotangisa makila ya peuple congolais pambate boye ba ete oyo bozo kosala Congo pe kuki kosala yango na kati ya Rwanda mbe Congo ezali mboka oyo ya kimya Congo ezali mboka oyo ya mbaka bato nyoso yango to telemi na sima ya chef de l'état na biso oyo azali chef coutumier ya yambo koloba ete biso ba coutumier tozali pre ya kozwa oyo bokoko oyo nzambe atikala ki biso lokola bokoko to tia yango mena na kati ya misala po ete bitumbo oyo ezonge seke wuta comité international awa Congo tozobelela chaque jour bozo koloba eloko te mbe tangu Congo ekozwa mboka ya mukie oyo eza lokola kaka cheferie na ngai tokoti kuna na kati bokoloba ke tokei kosala masacre mbe pendant ke bango bazoko masacre ya biso peuple yango tosengi te Rwanda zonga na mabele na yo soki okontinue encore biso bakutumie okobimisa mainyonso mayele bakoko batikelaki biso oyo azalaka na mpakasa ya kobimisa oyo azalaka na njo ya kobimisa oyo azalaka na nkoya ya kobimisa po ete toyasuki okokutana na bino sima litangi ya déclaration basili kopesa yango na ministre près le président de la République Nana Manuanina. La déclaration que nous venons de faire prouve à suffisance que nous, l'ANTC, l'Alliance nationale des autorités de transition du Congo, nous sommes derrière le président de la République, nous sommes derrière les forces armées, nous attendons l'appel du chef de l'État pour que toutes nos pratiques ancestrales soient mises en contribution pour écouter la durée de la guerre et la rendre populaire. Bankumu ikolo Congo démocratique batelemi pona kobatela mabele pe population na bango tolobi tibokoyoka. Kin Live magazine projeté kinoa Kin Live la vie à Kin. Bakoneko lingomba ya batomboki ya etuka ya Ituri bandimi kotika mandoki pona kokota masolo ya kimia na tina ya pacification ya Esekolo Congo démocratique yenge bene vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bazwi mokano oyo sima ya likita ya balendi. Sima masolo ya kimia oyo ekambamaki na secrétariat technique mixte RDC Kenya Kodeko yoko wa masanga batomboki na etuka ya Ituri bazwi mokano ya kotika mandoki pe kolanda nzela ya boyokani ya Nairobi. Mokano ya kotika mandoki oyo bazwi yango simali yanga ni to conférence intracommunautaire ya balendu wapi batomboki ya Kodeko bawuta. Pona kotalisa bokoti na bango na masolo ya kimia bakambi ya Kodeko baponi batindami na bango oyo bakomonisa elongi na masolo ya Nairobi mikolo mizali koya esengo pona professeur Chibangu motindami ya mokonzi ya mboka ya komona ete bakodeko balandi nzela ya pacification ya est yenge bene vision mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo boyeba ete mokano ya kotika mandoki oyo ezwami ngonga moke sima mobembo ya vice-premier ministre ya misala ya libanda Christophe Lotundula mpe professeur Chibangu na États-Unis d'Amérique wapi bayokisaki mongongo ekolo Congo démocratique na Conseil de sécurité ya Nations Unies mpe na département d'État américain tolobi tibokoyoka. Kin Live magazine projeté kinoa Kin Live la vie à Kin. Tete liboso ya ministère ya finance ba député provincial ya Ngumba mokonzi Kinshasa basengi lifuti ya misolo to frais ya fonctionnement na bango ekokisi sanza misatu kozanga kosimba yango. Sitin o eselemi sima ko senga mbala na mbala audience na ministère ya finance o etikala ko pesa mbela ba député provincial ya Kinshasa te kota la lolenge makambo ezali kotambola nde bamati na vitesse supérieure ya kosala sitin liboso ya ndako ya mosala ya Nicolas Kazadi na boulevard du 30 juin na ntina ya kosenga misolo ya lifuta na bango oyo ekokisi basanza misato kozanga kosimba. Ministre ya finance atindi mbongo na baprovinse nyonso me Kinshasa atindi te tokokoma bisengasenga pesanga tike pesanga ilipa futela ngai Minerva la mwana tokozala independante yango tovandi tokanisi makambo oyo tobi trop c'est trop tokende okutana papa wana tosengaki na mikanda ayamba badepute aboy na telephone aboy yango lelo tosali oyo babenga na marketing
marketing agressif. Toi le rôle à Mibali. Tokutana na ministre oyayambaka batuté. Na bokomi na bango liboso ya ministère elongo na ba personnel administratif ya Assemblée provinciale ya Kinshasa, ba député oyo bakotaki na cabinet à Nicolas Kazadi. Nous avons fait part justement de revendications des élus provinciaux de Kinshasa. Nous avons porté la voix aussi des administratifs de notre assemblée provinciale, des assistants parlementaires et même des frais de fonctionnement parce que comme vous constatez, ça fait pratiquement plusieurs arriérés, plusieurs mois, nous n'avons pas accédé aux frais de fonctionnement, ce qui paralyse justement notre assemblée provinciale. Boyeba ete uta mwangonga soupçon ya détournement ya misolo ya mbula matadi ezali kolobama na ingumba mokonzi Kinshasa pe na koyoka batu misolo ya mbula matadi ekomi kotelemisa mangomba politique ya ba individu tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kolandi sama na bobimi na boloko ya makala ya Henri Maji Walifetu gardien ya révolution ya le 17 mai misa ya kotondo nzambe elengela maki na Notre Dame des Écoliers ya Fatima na limité wapi sango mokonzi abengaki cadre ya lingomba politique ya Joseph Kabila oyo ya kokoba etumba na ye ya vérité. Na misa oyo elengela maki samedi 4 juin 2022 na misu ya bandeko ya libota pe ya politique Henri Maji Walifetu cadre ya PPRD alingaki kotondo nzambe o abatele na bomoi sima mbula mibale ya boloko pe humiliation na matea na ye na libako ya libération ya gardien ya révolution ya 17 mai sango mokonzi ya chapelle Notre-Dame des Écoliers de Fatima abengaki ye ya kolandanda kisa ya cardinal Malula ya kondimaliwa na esika ya koboma vérité wana ye kotanga Jean 12 24 kino 26 pe acte des apôtres. Sango mokonzi atesaki ete batu na sembo to ba prophète batungisamaka mingi na batu mabe kasi nzambe atesaka na suka bonzambe na ye wapi abengaki Henri Maji Walifetu ya kokoba etumba ya sembo pe bosolo. Nous devons accepter de mourir pour donner la vie aux autres. Nous devons accepter de souffrir pour la vie heureuse et la joie et le bonheur des autres. N'est-ce pas que Jésus lui-même l'a dit? Si vous voulez me suivre, si vous voulez être grand, si vous voulez être le premier, soyez le dernier de tous, mais soyez aussi les serviteurs de tous. Je crois que celui qui subit le martyr, celui-là, le vrai serviteur. Nous allons donc continuer notre prière autour de notre frère pour l'encourager, comme j'ai dit, en toute moralité chrétienne, comme il est chrétien, en toute conscience nette et vraie, de chercher la cause, la vraie cause du peuple pour lequel il se bat à son rang, à son niveau. Et tous ses efforts de chercher le bien des autres est toujours encouragé par l'Église qui vous accompagne. Mettez tout votre espoir et espérance en Dieu. Ne les mettez pas en l'homme. Wanaye kozwa maloba. Cadre lingomba politique ya Joseph Kabila Kabange oyo abandaki ya mboko tondo nzambe pe apesaki botondi na baebanso bamonisaki elongi na milulu oyo ezalaki pe libako mpona Henri Maji Walifetu ya kotonda mama Olive Lembe Kabila na maemanso asalaki wana ye na boloko. Merci. Nous venons de passer deux ans d'enfermement dans cette condition pas très humain. Nous avons tenu bon grâce à Jésus. Deuxièmement, je tiens à vous remercier tous d'être présents, ma famille, mes amis qui sont venus. Merci à vous. Vous m'avez témoigné de l'amour. Celle qui m'a permis de résister, qui m'a soutenu, c'est la distinguée ex-première dame, Maman Olive Lembe Kabila, à qui je tiens ici à dire merci particulièrement. Merci maman. Et puis, aujourd'hui, nous sommes le 4 juin. Jour anniversaire de mon chef et guide suprême de notre révolution, le camarade commandant Joseph Kabila Kabange et de sa sœur Jeannette K.
Kabila. Outa bobimina ye na boloko ya makala wapi akangamaki pona libunga babengi outrage au chef de l'état Henri Maji Walifetu abandaki ya mboko memia molimo ya soldat du peuple kondo président Laurent Désiré Kabila na libako ya 21e anniversaire ya assassinat na ye pe ayambamaki na secrétaire permanent ya PPRD Emmanuel Ramazani Shadari na siège ya parti na Gombe Bosimba ete bokangami ya Henri Maji Walifetu pona lingomba politique na ye ezali likambo ya politique tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Balabala kimbanse ke bebi makasi koleka kokende teni wana yengumba mokonzi Kinshasa ekomi kokoso population asengi implication ya bakonzi. Et comment mutu pasi pona bayi Kinshasa babika kana kimbanse ke kozwa transport natina kokende centre-ville pebi pai mususu. Pambate kobanda Sainte Thérèse Nanjili kino cimetière ya kimbanse ke nzela ebeba oyo kutu ezali kopesa makoki te mituka eleka malamu. Kotambula ya batu ezala baktivite commerciale nzinga nzinga ya nzela ya kimbanseke ekoma na kokoso ndenge bayi mboka babika kaiteni oyo watalisi pe bakamwe boni lisungi ya mbula matadi ezali koya te. Nzoteka na pasi kutu koteka kutu ya pamba kutu temende koyande koya ya pasi vraiment oko uta kuna na liberté po oya kokoma awa na kimbanseke awa oso kozwa debis mobimba. Il y a 5000 pour les gens qui ont été en train de se faire. Il y a un bisou dans le monde. Il y a un peu de temps. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Balabala wangata, mingi penza, nangambu ya hôpital général ya mama yemo, et bebi makasi koleka, kotambu ya population et komi kokoso. Woutambu la mi balé, balabala wangata, ezali ya kobebe makasi kobanda boulevard du 30 juin na komini ya Gombe, koleka na hôpital de référence ya Kinshasa ex mama yemo, kino kokoma na stade de martyr, mabulu, mai, bafulu pe bongo na bongo, ezali kopesa makoki te na mituka, batukutuku pe bato, ya kotambu la na kimia, bakinwa, basengi, na bakondi yengo, mokondi Kinshasa, ya kopesa bango solution na tina na yango. Oh, wana kuyuku mpokte, kobaksa, et pa ba chef, et ça a été un effort de ma casse. Parce que je suis bon, je suis un peu de débat. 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 Je suis un a venu au Ezali, pembeni hôpital. Est-ce que le pays a la propre? Pour ceux qui viennent au pembeni hôpital, ils ont propreté. Bon, on va tout monsieur tant on va courir comme monsieur ce qui a écouté la batuna carte hôpital. Par contre, ça rend en côté ni. Ils ont ça la passe. Ils ont la passe. Bâtir la bison de là où yo. Bâtir la bison tout malubaya. Colonel Ibeyawa. Pembeni na bureau ya Jatimingu Bilao.
atala makambo nzela ikoza nango normal ataba sale ya kulia te me makambo nzela te na ke parce que kotika la libela na libela ba konja mboka soki bazala ki pe na moment oyo wangata ndenge za ki liboso soki bango pe babande oleka awa iba ko ki ko yokela nzela mawa businga ya ba Kinshasa. Ezali ya komona balabala wangata oyo ekenda sango ezongela lele na yango ya kalapo ete ezali moko ya banzela oyo esungaka bango tulubi ti bokuyoka. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Abokambami ya apôtre Jean Niemé, église, message du temps de la fin, arc-en-ciel tabernacle. Abengi bana na nzambe na milulu munene bongi sami kobanda le 21 kino le 24 juin 2022 na Kingabwa point show wapi atalisi ete loboko ya nzambe ekomoni sama. Azalaki azali pe atikali oya bongwa na kate nzambe ya Branham azali kokoba kosala bikamwa na baye bandimeli ye papa mama ndeko mosi pe mobali. Église, message du temps de la fin, arc-en-ciel tabernacle Kingabwa.show et bengi bino na mululu munene ya 5e édition ya campagne d'évangélisation oye kozala na 4 grandes journées ya mabonde lipe bikamwa kobanda le 21 kino le 24 juin 2022 na ngonga ya 15h. Ozali na mikumba, lokola maladie esilaka te, blocage, stérilité, célibat et latanzoto pe elingi kotika yo te, yaka komeka nzambe ya apôtre Jean Niemé. Mosali oazali na epakwa pe omona bikamwa lokola baibabika ki na 4e édition. Na bengi ba tonyoso na ministère nanga basi babotaka te baboti na 3 ans na sali plus de 5 quelques basi babotaka te lelo ba pesinga ba kombo ba vegle ba te ba moni ba boite ba tamboli. Bon, n'en parlons même pas à ce qui concerne la guérison divine ba ka hôpital elemba. Nzambe nanga biki sa bato ebele o bakenda libanda ya mboka koluka soin bazwa bazwa bazuka soin bazwa te baye kozwa soin na nzambe Israel na Joseph nzambe Branham yango nde porte nanga eza ouverte mpona koyamba moto nyonso. Lobiko pe eyano na mituna na yo ekozwama na 5e édition ya campagne d'évangélisation Église, message du temps de la fin, arc-en-ciel tabernacle Kingabwa.show. Et kolenge la kobanda le 21 kino le 24 juin 2022 na numéro 53 ya balabala kinzenga na kingabo.show commune ya limité. Nzambe ya Branham azali kokoba kosala bikamwa na nzela mosali na ye apôtre Jean Niemé. Kozanga te ndeko yaka kobika bikamwa kaka na kondima ya pamba tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Super optique clinique ophtalmologique moderne à Kinshasa, à Bengi Bakonyami, sous la clinique Nezomi na Rompoengaba, wapi, batie ba matériel ya qualité pour la kosunga Bakonyami sou, na 5 dollars ya pambole kina ba machine nyonso, pe oyebi eta misu na yo. Kobi ki sa Bokonyami sou na pete nyonso komi possible na ingumba mokonzi Kinshasa, na nzela super optique clinique ophtalmologique ya Malonga, o izali na mission ya kope sa population congolaise, soit ya qualité ndenge kaka izala kalamikili ya pote. Talatina, baye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladi ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde pambate awa nyonso izali. Super optique a memeli bino yango awa na Kinshasa pona kusunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tout le monde peut profiter na dépistage au totali ko sala ba ko consulter yo na ba pareil o ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo ba bandela kambala na mbala po na passe ya komona super optique a pesi opportunité ya ko bikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba. O sali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba montre oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoyi kozona mikili ya poto awa super optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif super optique abakiselie
deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa super optique a kotisi gami ya sika ya ba verre ba bengi blue block o izali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bis spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne super optique nouvelle gamme ya ba verre o izali et ça la mine nouvelle technologie ezo protéger misu contre ba rayon UV contre les rayons solaires, ni on se dérange, contre la carte à mise, au phare des voitures, on nous a mis lumière, on dérange à mise, vers Blue Block, et y est pour nous trouver solution pour nous mettre à mise, mais malheureusement, pas si nous mettons à mise, et ça les sous-sités pour nous Blue Block, et ça déjà dans le terrain. Beaucoup de temps, nulle part, beaucoup de temps, quand on a super optique. Super optique, et on a mis dans rond-point Gaba, dans numéro 1, il y a Balaba la foire, commune en Gaba. Kaka en face ya station Kobil na arrêt ya bus ya Zando Tolobi Tibokoyo. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya lelo suki awa tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya Fabrice Bengo totondi bino obotondi kasi tika topesa mbotama elamu na Izi eleke mopanzi sango na Afri Radio ozali ko souffle na bougi moko le piste na bomoi na ye magazine Kin Live etombeli mbotama elamu Izi eleke botika la pena kimia na mabota na bino tokutani lobby na basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.